Alors, il y a des gens qui nous ont appelés à travers cette émission à partir de l'université, je crois, côté Yakimwenza. Je vais dire ça en lingala pour la meilleure compréhension. Famille moko babengi biso bazopesa biso dossier balobi ezali famille ya monsieur Albert bien santu balobi monsieur Albert abala mwasi naye azali kombo naye Mariol Alongaboni azali petite sœur ya général Alongaboni o azali divisionnaire ya police nationale ya mboka na biso. Alors ils ont eu un enfant. Moi il semblerait à Zalaki SS. Après un certain moment, cet enfant là à 10 ans, moi na Koufaki, et la femme à côté qui n'a pas de dépression et belé. Alors un certain moment, ça ne tenait pas entre l'homme et la femme par rapport à Babilo comme sous qui qu'on découvrir à travers la femme. Mais Batouana Balobi, un certain matin, la femme à midi mbiki. L'homme est sorti, il est allé au travail, M. Albert Ake Moussala. Na simanaye bazoye saye que moi si na yo midi mbiki na kati andako. Alors, ce qui se passe concrètement ezali nini? Tangu moi si midi mbiki, la faute est attribuée à l'homme. Balobi que mobali mutatika li kobomai. Mais en faisant des enquêtes, dossier est na parquet et devant le parquet maintenant, c'est la femme, deuxième femme, il y a général Alongaboni azalinde kozwa ba décision ya ko tuer monsieur Albert, même en présence il y a ba magistrat na niveau ya parquet. Autre chose bato bazali ko réclamer ezali la famille il y a général Mwasi naye ya mibale ake kozwa déjà bandeko ya famille ya général bake ko kotsa bango na niveau ya lupangu ya monsieur Albert. Pendant que dossier ezali na justice, pendant que jusque là procès il y a dossier oyo ezali na niveau ya parquet et puis procès nango ko salama lundi les 13 na niveau ya prison ya Makala. Alors Bravo Télévision sera invité na procès wana. Bon, on nous a appelé parce que étant journaliste, étant que présentateur il y a émission oyo, on nous a donné ce dossier ici. Batu oyo balobi ba politicien, ba autorité ya mboka na biso bazala déjà au courant ya makambo nyonso ndenge ezali koleka parce que bazo condamner manière ya faire ya famille wana parce que dossier ezali na justice, ce qui reste à faire ezali ba juger bango nanu et puis ce que la justice dira yango nde bango bakosala au lieu peut-être d'improviser des choses dans un premier temps bazwa lupango babotola makambo ebele pendant qu'il n'y a pas encore de verdict par rapport à ces dossiers. Donc voilà un peu. Alors, Batouana Babengi Biso Balobi, Molobeli ya Kwango, le porte-parole congolais, je pense que yo olobela kaba dossier pe ozali journaliste, to landaka émission na yo mingi, yango to yebisi yo eloko ezali ko koleka.